Mosala bango koya koattaquer biso na bacommentaire et tout, ça fait mal, mais etali kaka bango. Eza bafaux compte te. Bato wana moko so otali bango, bayaka commenter mpa na biso et puis bakocommenter kuna. Lelo so mokuse Shaba nde aza bongo, aza suna Madame Bellevie te. So oyo oza fan na Madame Bellevie, ose kotikali na kati ya famille libota. Comment yo okoelanda mokuse Shaba, okende kobondela ye pour aller dire n'importe quoi? Peut-être senti que azalaki influente par rapport ya na famille libota, apport na ye wana ebandaki kosala makasi, ebandaki kopese. Basentiment. Basentiment. Kasi bangu ya père na biso ezalaka nango mwasi ya mwindu mpe mwasi atanga classe, mpo ta lelo oshobesi ozomona. Donc mutu lokwa Gabriel, so Américain perdu au Congo. Mais bato nyonso. Banga basala. Bato nyonso batanga classe. Te, Gabriel atanga classe. Te. Atanga. Tete wa tete akoteli bana na 13 ans, atanga classe mokoni. Ye abi abala ntongo 13 ans, mwasi kitoko. Oyo oyebisanga soso ya Sénégalais, bato ya biso sa Sénégalais te. Soso aza longwa bapoint nyonso, kingo etikala motakala ye nde Therese neti ye kutu fulu. Déjà eloko egarda mutu na bomoi eza biloko wana misato oyo eza ya kobatela motema. Bakolukela yango solution, otikali komela kisi à vie. Mais biloko baorgane na misato so ezwi problème, bato bayebi médecine, ntango naloba bayebi. Gabriel aza na problème ya rein nde aza bo masuba akanga so masuba te. Vessie ebeba, masuba ekoma kotraverser na mipende lokwa fleuve Nil. Nzambe na ngai, eloba loba. Ozomona sikoyo ye koya kosala bato chantage ke mama na ye, mama na ye, mama na ye, mama na ye ya mama Bellevue, mama ya dessin animé. Mais mwana nyonso adefendaka mama na ye. Sikoyo Bellevue lokwa aza mwana te, na ya kodefendre ye. Ah, c'est ça. Po mama na ye nde aya kofinga Bellevue. Biso toya babouche autorisé ya Bellevue. Neti ngai alobaka ke ngai nde naboye na libéral. Libéral, eh? Eh, na libéral. Soki Gabi ayeli Bellevue, ngai nayeli Gabi. Ah, ok. Bellevue a na temps ebele ya réfléchir mpona kosala mosala, parce que Bellevue asali maboke mpona kose prostituer te. C'est ça. Mais c'est pas le cas de Gabriel. Asali. Gabriel, c'est une prostituée. Seigneur Jésus. Prostituée de bas étage. Ah. Elle a fait n'importe quoi pour avoir du plaisir. Non. Oui. Non, qu'on se non, le non. dise. Elle est vraiment, elle a une mère, il a une mère à présenter aux gens. Ah oui, quand ça. Elle a une mère de bonne réputation, non. Ah, présenter mère. Sa mère, c'est une poubelle. Eh, c'est une Zambé. poubelle. Elle a Non. une poubelle En tout cas, non, qu'il non. se serve de mère. Ah, t'es ma bé. Gaëtan, toi, tu n'as pas une mère. Tu n'as pas une mère. Ye bo jouer yo. Telanga eloko so to veri. Ah, obi ke bijou na ngani yo na bana 4. Owanga na bana mibale ndeni ntango oleka na émission. Eh, Nzambe. Biaka zanga yo faut expliquer nga likambo bien. Bijou na émission ya leader Amisi, alobi kaza ya bana mibale. Atangi mpe bakombo bango. So mibale alobo mi bango. En aucun jour tomona famille ya Bellevue bayo réclamer. Mais mwana ya Gabriel, Gaëtan, lelo azoya koleka na TV mpona koya kosala bato leçon morale, to koya kosala biso chantage, to kosala Madame Bellevue chantage ke soki likambo eyeli mama na nga, mama na likambo esi eyele na fi elingi eyele bango. Ah, ya boyi na azoboya likambo eyela mama bango. Ye likambo eyela mama bango so ndenge nini? Abe boyi na ye likambo eyela mama bango. Likambo eyela mama. Likambo la biso. Gaëtan, ta mère est déjà souffrante. Ya nini? Mama na aza na problème ya barein. Tous les deux, ti bamona makolo evimba, ye ezovimba, akotambola te parce que ana problème ya rein, ana problème ya poumon, ana problème ya foie. Pédiatre, eloko ya pamba ezanga ezalaka te solo. Ye atanga na ye te. Atanga classe te. Gabriel atanga classe te, basete ye bomwana. Tete atanga classe te, basete ye bomwana. Sila kutu, il faut bavérifier diplôme d'état soki. Moko nde moto atanga onga na ye. Wana nani wana? Kilimanjaro. Eh, Bijou la Reine, osoki elobene mot français, est ce que Bijou la Reine esa format français, une phrase, a formuler une phrase en français? Ah, formelaka te, andosola na bino bandeko na ye. Anasola nini? Na bino. Lingala kutu ayeba oloba kobete boka français. Eh, ah, alobaka bien na Bijou la Reine. Lingala bien na baémission. Bijou la Reine, ouais. Oyo elela wana, elela. Nayebi te so ozobani, mais elela tala démarche. Donc comme toyaka ebunda, comme toyaka ebunda mabele bapake, est ce que ye mpe aza mutu na miso? Ya na oti. Ya nani? Ya yo. Na tata nini, na mama nini? Eh, te nde mabe wana, mabe, ah. Est ce que nga kozala na ya zoba lokwa Bijou? Eh, Nzambe. C'est une zoba moko boye. Gabriel mpe mekei, elle kufa, elle part. Au revoir, mbote ya suka, au revoir. Place wana ngulu bani. Nzambalele lufa ludi atini. Comme sa mère est déjà la dernière phase. Maintenant, Gaëtan veut venir nous faire chantage que si sa mère meurt aujourd'hui, ça sera à cause de nous. Non. Non, hein? Sa mère, c'est notre collègue. Comment ça? On fait le même travail. Si elle est vieille, elle donne les matières. Nous, on vient, on fait le réaccatrage. Na micro libre oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Voilà, chers internautes, malgré nous ne connaissons pas les noms, mais nous vous honorons cet après-midi. C'est pourquoi, raison pour laquelle nous vous disons, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépendrait de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. En ce moment, c'est moi, votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître, l'élève de casse l'artiste. Je suis Exode Mikebi. Voilà, nous sommes sur GI Télévision et Congo Victoria Télévision. Voilà, je suis là, je suis passé sur ce plateau, je suis avec Pitbull de famille Libota. Soki nalobaka boye, en tout cas, côté mosusu balobaka aye lisusu mwana mwasi oyo aye kosala nini awa? Nzambe na ngai, awa mitema ekozika, surtout bato babandi déjà na baattaque, bamoni makambo oyo nini ese passé awa. En tout cas, tozalaka na Pitbull. Pitbull, je profite pour dire un grand merci à celui qu'on appelle Esta Morena, la Parisienne de luxe, Joyce MJK, Jessie Moulombo, et pourquoi pas dire un grand merci à Keren Ongala, Keren Ongala, Sandra Riziki de mon cœur, Sandra Riziki, vraiment bambote ebele epai na yo, et pourquoi pas à Eldine Mikebi, Arlette Sakati, bino nyonso wana, Christaxel Mayaou. Voilà, bambote na bino ebele. Comme je disais, je suis avec Pitbull de famille Libota, Clarisse Plasma, que je dis déjà bonjour. Bonjour Exode, bonsoir mpe na bato batali ngai les après-midi, bagros bisous na bino, je suis là. Pitbull, Clarisse Plasma, Mama Kuta, famille Libota, Mbwa Mabe, la race américaine. Elombe CC. Ye mikolo na mina ezongi komona nga Elombe CC. Ozongisi Elombe CC. En tout cas, Elombe CC ezongi vraiment. Mikolo vraiment Elombe CC ezongi. Oza mpe elombe. Naka elombe makasi. Makasi mpenza. Bona bato misusu. Koleka Bijou la reine. Naka elombe. Ya Bijou abandika sikoyo. Tozaka na quelques secondes yo banda. Merci beaucoup à maman Edith Niande, de mon cœur, ma mère adoptive depuis la Hollande, azolanda biso, et puis maman Isabelle Matondo, la maman de Jemima, depuis la Creil, depuis Villa Creil, en France, bambote ebele, grande sœur chérie, puis maman Aimée de la C, ba gros bisous na yo, ba gros bisous na ba nyonso balinganga mingi. Et puis na ba famille Libota oyo balinga basepelaka na biso. Po famille Libota ekoma deux parties. Biso toyeba famille Libota ezala mpona madame Bellevue, baza mpona madame Bellevue te. Mais bafamille Libota, bafana madame Bellevue bakabwaka na katikati. Eza na bato mosusu, ngambo ya famille Libota mosusu oyo baolobela biso mabe, bazwa kofinga biso ntina bacommentaire. Baza mpenza te soki baza na bakwiti to baza mpe bafamille Libota ya solo, parce que c'est quand tu soutiens madame Bellevue, olobi koza famille Libota, la famille est sacrée. Bafani eza ya bino te, bafani eza ya Bellevue. Bafani baza bafani ya madame Bellevue Kandi. Ozomona, ntango yo soutenir Bellevue, nga na soutenir Bellevue, je parle de Bellevue na sa promotion ya bafilm et puis na sa promotion ya makambo ya Bellevue, po moto ayeba. Eza na moto mosusu adécouvrir mpe Bellevue na otala ngai, abi te nake nano na Bellevue TV, amonaka emona bafilm nini ezalaka kuna, so makambo bape eza ya solo, ozomona. Mais lelo je regrette beaucoup. Bafamille libota moko boye basangana, bakenda kwe moko boye, mosala bango koya koattaquer biso na bacommentaire et tout, ça fait mal, mais etali kaka bango. Eza bafaux compte te. Bato wana moko so otali bango, bayaka commenter mpa na biso et puis bakocommenter kuna. Lelo so ye mokuse Shaba nde aza bongo, aza suna Madame Bellevie te. So oyo oza fan ya Madame Bellevie, ose kotikali na kati ya famille libota. Comment yo okoelanda mokuse Shaba, okende kobondela ye pour aller dire n'importe quoi? Peut-être senti que azalaki influente par rapport ya na famille libota, apport na ye wana ebandaki kosala makasi, ebandaki kopese. Basentiment. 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 Émission ebandi nango déjà. Voilà, merci beaucoup. Émission ebandi avec Clarisse Plasma. Clarisse Plasma, tobanda bamo na sujet oyo nani mwana bato ya Gabi aboyi na ye na kombo mama na ye, abi mpenza place wana soki bomeki, en tout cas oya Gaëtan aboyi mpenza na kombo mama ya bango. Exode, merci beaucoup. Nga mwana Gabi apesi nga mawa. Mawa nini susu? Te, namoni ke baza na banerf solide te. Banerf solide te. Eza te. Po façon oyo Bellevie Kandi la patronne et sa famille biologique basupportaka mafinga oyo baya kofinga Bellevie, en aucun jour bomona famille ya Bellevie, ata bafamille oyo tobenga baloboko ya bazekwa, ntanso bacousine, mwana makulutu, mwana makulutu, baza na bango, parce que Bellevie a une grande famille. Ozo comprendre? Mais tomona te, en aucun jour tomona bango baye koréclamer. Mais Bellevie a été, Bellevie baincitake presque chaque jour, elle est incitée. Mpe bapropos batendaka mpona Bellevie, okolela, okoyoka mabe. Mais moi, mwasi wana, c'est une femme à féliciter, Bellevie Kandi la patronne. Écriture ya mosuni. Aza na banerf solide. Aza na nerf solide, c'est une femme, elle a un grand cœur oyo bato mosusu baa nango te. Oyebi nalobi bongo mpo ani? Po komona lelo bapropos oyo mwana Gabriel ayaka kotenir na TV mpo na Bellevie, en aucun jour tomona famille ya Bellevie bayo réclamer. Mais mwana ya Gabriel Gaëtan lelo azoya koleka na TV mpona koya kosala bato leçon morale, to koya kosala biso chantage, to kosala Madame Bellevie chantage, ke soki likambo eyeli mama na nga, mama na likambo esi eyele na fi, elingi eyelebaka combien? Ah, ya boyi na azoboya likambo eyela mama bango, ye likambo eyela mama bango sundeni abe boyi na ye likambo eyela mama bango. Likambo eyela mama. Likambo lakisa biso. Gaëtan, ta mère est déjà souffrante. Ya nini? Mama na aza na problème ya barein. Tous les deux ti bamona makolo evimba, ye ezovimba, akotambola te parce que ana problème ya rein, ana problème ya poumon, ana problème ya foie. Déjà eloko egarda mutu na bomoi eza biloko wana misato oyo eza ya kobatela. Motema bakolukela yango solution, otikali komela kisi à vie. Mais biloko baorgane wana misato so ezwi problème, bato bayebi médecine, ntango naloba bayebi. Gabriel aza na problème ya rein, nde aza bo masuba akanga so masuba te, fesi ebeba, masuba ekoma kotraverse na mipende lokwa fleuve Nil. Nzambe na ngai, loba loba loba, ezuki mabe. Sikoyo ye koya kosala bato chantage ke mama na ye, mama na ye, mama na ye, mama na ye ya mama Bellevie, mama ya dessin animé. Mais mwana nyonso adefendaka mama na ye. Sikoyo Bellevie loko aza mwana te, na ya kodefendre ye? Ah, c'est ça. Po mama na ye nde aya kofinga Bellevie. Biso toya babouche autorisé ya Bellevie. Neti ngai alobaka ke ngai nde na boye na libéral. Libéral, eh? Eh, na libéral. Soki Gabi ayeli Bellevie, ngai nayeli Gabi. Ah, eh, ok. Bellevie a na temps ebele ya réfléchir mpona osala mosala, parce que Bellevie asali maboke mpona ose prostituer te. C'est ça. Mais c'est pas le cas de Gabriel. Asali. Gabriel, c'est une prostituée. Seigneur Jésus. Prostituée de bas étage. Ah. Elle a fait n'importe quoi pour avoir du plaisir. Non, oui. non, Qu'on se non, le non. dise. Elle est vraiment, elle a une mère, il a une mère à présenter aux gens. Ah oui, quand ça. Elle a une mère de bonne réputation, non. Ah, présenter mère. Sa mère, c'est une poubelle. Eh, c'est une poubelle. Elle a Non. une poubelle. En tout cas, non, Qu'il non. se serve de mère. Ah, t'es ma bé. Gaëtan, toi, tu n'as pas une mère. Tu n'as pas une mère. Tu as une poubelle qui te sert de mère. Sikoyo, yo za maman naza fulu. Ah non, ah, faut vraiment la français na lingala te. Prostituée. Ah. C'est une prostituée de bas étage. Ah, Elle a fait ça n'importe quoi. En plus, ça c'est la fille même Mutakala. Ah! Non, Eh, koloba te, koloba te, koloba te, koloba te. Pardon, loba mosusu, loba te, pardon. Te, wana eza bien. Eh, Wana ya kitoko. eh, lobaka film. Mama na ye asa film ya Mutakala. Eh, Azwa eh. cachet film ya Mutakala. Asombela yango kaka kwanga na dendo, ameli na molangi ya primis. Ah. Esili. Gabriel, c'est une prostituée. Mutu nyonso ayebi que Gabriel, c'est une femme qui faisait n'importe quoi hein, dans le passé. Parce que maintenant, elle n'a pas une bonne santé pour faire n'importe quoi. Soit si un homme monte sur Gabriel, Gabriel, Pemekei, elle kufa, elle part, au revoir, mbote ya suka, au revoir. Place ngulubani. Nzambalele lufa ludi atini. Comme sa mère est déjà la dernière phase. Maintenant, Gaëtan veut venir nous faire chantage que si sa mère meurt aujourd'hui, ça sera à cause de nous. Non. Non, hein? Sa mère, c'est notre collègue. Comment ça? On fait le même travail. Si elle est vieille, elle donne les matières. Nous, on vient, on fait le réaccatrage. On vient, on fait le Eh, tu vois, Gaëtan a komitungisa mati. Parce que maman na onde appelle ça biso mature. Elle vient, elle nous donne les matières. Nous, on vient, on fait le réaccatrage. Sikoyo, soki ye aretenir mama na ye ke aya kosala sous émission te. Amoteka kobomba ye mwa quelques jours. Moi quelques jours, hein. Mais nde elinga akoma na niveau oyo Gabi akomi te ke po atikala na soki une semaine po akufa. Eya faute na biso te. Faute na bino te kutu. Faute na biso te. Eya te ke o nazoselama te. Jamais, mpo motu nyonso yebi ke Gabriel abelaka. Bongo misuni oyo ekatani ye ala maboko wana. Est ce que misuni na biso mpe na koloba na biso ka nde misuni wana ebimi ye bongo? Eza imperfection de la peau. Donc ye nde aza azwi bamalade ebele, bipakola-pakola, bibakabaka, nde azwi bamakambo wana nyonso. Gabi aza obaka bibakabaka mpona kindumba na ye, parce que azalaki vendeur de viande, aza ndumba mo nyonso ayebi, amekisi bato somo. Vendeur de viande aza ndumba ti. Nde sikoyo mwana yanga sa nde mama na sere anoirite abimi couvent oboyeboye bakosaba non, aza nde na mama, parce que une mère reste une mère. Mais yo soko fo oyeba qualité ya mama na yo Gabriel. Oza mama ya ndenge nini? Aza mama ndeni oyo Gaëtan ngai kolengisa biso asala bevi chantage. Si ta mère meurt aujourd'hui, c'est parce que elle a des problèmes de rein, elle a des très graves problèmes de la santé. Ah, c'est pas à cause de Belgique quand tu la patronne que toi, tu vas nous faire chanter que si ta mère meurt aujourd'hui. Si elle meurt aujourd'hui, ben, il va acheter les cercueils. Ah. Parce que c'est sa sœur. Vous voyez, Belvi, tokoya matanga ya Gabi. Eh, ngai na kotela ya Gabi makasi na TV ngai. Oh, ya Gabi aza idole na nga. Quand je faisais le maboke, na ndeko na ejoué na bi kindumba nete. Kindumba. Te, na bi kindumba nete, pardon. Moi, je suis une femme mariée. Ah d'accord, c'est bon. Na ya pe TV pour la kindumba te. Mais Gabriel aya TV pour la kindumba. Gabriel, elle a fait les maboke pour se prostituer. Ah. Eza faute ya mutu te. Mwana na yo tala Gaëtan nga na obango te. Abango obangi te. Na obango te tata moke makambo na lobi epese te, eza solo. Eza pepele makasi okoka poussière ya fufu liboso. Ndozoboya mpona mama na ye. Mama na ye aza ndumba. Asali kindumba, abaki bibaka baka, bandi otangise mai na sa makolo et puis masumu ezokangama te. Est ce que eza problème? Aza na baproblème de santé. Gabriel aza problème ya santé, c'est une prostituée de bas étage. Ah. Asali kindumba ya salité, aya kofinga Belvi na haine. Na haine nyonso. Na haine nyonso. Elle vient encourager Yagola, la poubelle de Yagola, espèce de pote na likolo, ça souhaite de l'eau. Nzambe nango. Aya koencourage ke oui, makambo nga na koya koconfirme makambo ya Kimpese. Ti lelo Gabriel aya lobango te. Gabriel aza moto ya mauvaise foi, c'est un démon, c'est un diable incarné. Ye aza incarnation ya diable, motema mabe. Gabriel, bango nyonso bayokela Bevi motema mabe mpo Gabriel ando asaki ndumba na kinga kati. Esimba te. Papa mokonzi amona ye te, amona ye te, amona ye sete solo. Pardon, tioko makasi. Bagu ya père na biso ezalaka nango mwasi ya mwindu mpe mwasi atanga classe mpo tala lelo oshobesi ozomona. Donc mutu lokwa Gabriel so américain perdu au Congo. Banga basani. Bato nyonso batanga classe. Te, Gabriel atanga classe te. Tete wa tete akoteli bana na 13 ans, atanga classe mokoni ye abi abala ntongo 13 ans, mwasi kitoko. Oyo oyebisanga soso ya sénégalais, bato yabi soso ya sénégalais te, soso aza longo bapoids nyonso kingo etikala motakala ye nde Therese neti ye kutu fulu pédiatre eloko apamba ezanga ezalaka te solo. Atanga na ye te. Atanga classe te, Gabriel atanga classe te, basete ye bomwana. Tete atanga classe te. Basenta ye bomwana. Sila kutu, il faut bavérifier diplôme d'état soki eza nde moto atanga ngo na ye. Wana nani wana? Kilimanjaro. Eh, Bijou la Reine, osoki elobeli mot français, est ce que Bijou la Reine esa formata français? Une phrase, a formuler une phrase en français. Aformelaka te, andosola na bino bandeko na ye. Azosola nini? Na bino. Lingala kutu ayeba oloba kobete boka français. Eh, ah, alobaka bien na Bijou la Reine. Baémission, bien na baémission. Bijou la Reine, ouais. Oyo elela wana, elela. Nayebi te so ozobani, mais elela. Nazoloba. Tala démarche, donc comme toyaka ebunda, comme toyaka ebunda, mabele bapake, est ce que ye mpe aza mutu na miso ya Ya na oti. Ya nani? Ya yo. Na tata nini, na mama nini? Eh, te nde mabe wana, mabe, ah. Est ce que te so nga bongo kozala mabe. ya zoba lokwa Bijou? Eh, Nzambe. C'est une zoba moko boye. Mais ye alobi nani? Aloba nini? Alobi ma Bellevie Eh. azalaka nani? Azalaka Azalaka nani? mwana mosala na bino bozoloba na mwana Nabi, aza mwana eh. mosala, aza motu moko boye aleki na miso, alobi à propos ebele. Oyebi basala baerreur ebele. Baerreur ebele. Avant kasi. nasimbela, naloba na Loba nano na sens. sens nyonso, eh. Bellevie, vie ya Bellevie eza témoignage. Témoignage. Nasepela nde babenga ye moteki kwanga. Azalaki soki ndenge abengi ye ngulu ya maakingai. Mais Mwana lelo mosala ti. oyo, lelo oyo, de ngulu a patron, de mwana kwanga patrona. Na minute nde tovandi ngai na yo boye, tosala émission boye, madame Bellevie, compte bancaire liboma. Somo. Na ndenge kaka alali bongo lelo, ndenge azozonga, azongi ndako ne ewo, aza na ndako. So alobi lobi akaza na Belgique na ntongo. Si c'est une question kaka asomi billet en ligne. En kaka ligne. Kaka kaka pian. Baboyela Alekisi. mpe sous visa te. Aza na visa. Aza na visa ya États-Unis, aza na visa ya Europe, ya Schengen na kati ya passeport na ye. Donc ça ne vaut pas la peine. Tu vois les gens comme des Bijoux la Reine là, Bijou la Reine a raté la vie, aza mwasi moko inutile à la société. Ah, mwasi ouais, moko ouais. boye pembe na etula. Aza yaya bozala Amekisa, bien. mekisa, mekisa, mekisa bata Ah, théâtre. Nzambe Asuki na ngai. boya la Joie Kabelo. Eh, boyi lisusu ndenge nini? Eloko moko ya Ye pamba azwaka pamba, na ye, mabele ye mpe bapake nazwaka. nzoto bapake, on dirait Eh. kwanga 6 7 jours lokola kwanga tolula. Est ce que Bijou yaka na kofinga Bevi na vrai boule boye? Motu mo baya kosenga Bijou yaka na boma bato ebele na famille na ye bakufa te, mais ya boma bango mpona osenga mbongo pa Bevi. Oh. Eh, abomi mutu lundi, Bevi apesi mbongo. Eh. Abomi mutu mardi, Bevi apesi mbongo. Siko eloko oyo ya olongwela Eloko na bafamille libota. Eh. Mwasi monene lokola ye ana bunia na ye, eloko ya valeur oyo fade ayeba, eloko epesa badiamant oyo baninga basala Te, bandako. koloba ngo te, Baprésident. koloba ngo te, koloba ngo te. Yo Bijou la Reine, ya yo eza inutile. Tu donnes ça à n'importe qui, tu Seigneur. couches avec n'importe qui. Toi, tu es une chaîne, toi. Seigneur. Tu couches avec n'importe qui. Ah, Yo, tu te permets mabe. yo manquer Belgique respect. Ah. Obenge ngulu, oui, on accepte azala ngulu ya mutu, ngulu dans le sens que mutu abengi yo na nzonzingi et puis bamemi yo. Et quand elle est arrivée chez Abe papa azalaka mwana Major. mitinda na ye. Écoute, s'il te Eh, plaît. écoute. Quand Bellevue est arrivée, on l'a amenée comme Ngulu, non? Elle est arrivée chez Papa Major. Papa Major a testé l'intelligence de Madame Bellevue. Maintenant, dans ce cas, on est fini comment? Il a Elle a commencé à faire des quoi? Papa Major a Écrire compris les scénarios. l'intelligence, ok. Papa Je Major a comprends. compris l'intelligence de Madame Bellevue quand il a patronne écriture à Moussouni, Poutine de l'écriture, la patronne. Yo, Bijou la Reine, yo. Yo, zoi pas Major. Bakati yo photo passeport. Après, si vous m'appelez sur rôle. C'est pas le cas de Madame Bellevue. Elle est arrivée à la télé très tôt. Attention. So, bakati Elle photo est passeport, pure. elobi nini? Eh? Photo passeport, donc on t'a pas ta musobola. Ah. Batie yo, Bijou la Reine. Wana nde. Yo, mutu lokola Ebongami. Producteur oyo shege banda okomela bafilm oyo nani? Nani? Eh, Edo Kaungu. Asala nini? Yo ya bilanga Edo Kaungu abanda kosubela. Ah, yo bongo bilanga Edo Kaungu abanda Eh, seke tokata kosubela. na biso. Ah. Yo talelanga oyo nyama. Eh. Mwana bitendi ya Non, aza baproducteur. mutu, aza mutu, aza Yo mutu, aza anyama. mutu. Yo Bijou la Reine, keba na oyoki nyama. Yo oza bilanga oyo baproducteur, Alobi bino baproducteur nde banda boyaka. kosubela. Subela. Il faut aza star na bino, boya Atika kozala kolobela star ye. te, asala nzonzinga, abima te. Bamanda feza lelo baa na poto, akenda n'importe quel poto te, poto ya Allemagne. Na aire wana, mwana lokola orgasme na nzoto mike, babali ake poto epa mobali ye azosesengana ana monene na pembe na makolo kwanga na ye. Okapeta soni te, okesala émission na leader ya miso ye kobwakela so makolo kwanga na préféré te. Ah. Opese to aso yo. Ye Bijou moto la asala. Mambo ebele. Oasali te makasi yo. Ah, Nzambe na ngai. Oasali te, oza na faser wana. Ndako olala te, biso tokocalculer oyo. Te, wana. Nakocalculer Te, oyo. bongo Ta mabe. motu alala ndako, bato pongi esila ye te, aza na problème apongi mpaka na ndako olala te. Nga kocalculer oyo, momeli masanga, mwasi akwiti nyama, mwasi amutakala swa masuba yo bizalakani yo. Yo ngo osakana na banani? Yo osakana na bebe so ovandi, ovandi, ovandi oyo osakana na bebe, aza moto ya niveau na yo te, aza moto ya niveau te. Ako engager, atia yo na théâtre, esimba te. Mpo nini? Mpo oyebi kojouer te, oboma film. Popine alinga bomo, akanga o toro toro. Yo mpe ya mwasi ya moto, obimaka na motu, oyeba oyo kokuta mobali noki azweli yo mbanda, maa bokilo abengi yo mpo mona mbanda. Réaction ezala nini? Oboma film yo. Yo ebojouer, yo telanga eloko so toveri alobi ke Bijou na ngani, yoka na bana 4, owanga na bana mibale ndeni ntango oleka na émission. Eh, Nzambe. Biaka zanga, yo faut expliquer nga likambo bien. Bijou na émission ya leader Amisi alobi ke aza ya bana mibale, atangi mpe bakombola bango so mibale, alobomi bango. Tala mama insensé oyo, nyama likolo ya koluka mobali na poto ere oyo sokomi deya produit fini. Telanga oyo abalanga na mobali lokola suppositoire. Hey, na mama monene na yo, ndenge Nzambe. ozomikumisa so diza yo oza mwasa malonga, mobali lokola Erik alanga aza mobali na yo, atande mpa longoli yo caleçon. Yo Bijou la reine, yo ya moto akoya koloba na bato makambo te, oya moto akoya kofinga bato te, mpo yo tala na mobali anda olongoli yo caleçon, mpo okende okɔta ndako ya nganga mpo botele mpe moninga. Donc yo vi na yo nde oza bozwa na mobali ya vino moko te te, eloko batya omeka po bima te, oza lokola ekeko basala na mabele ya kaba yo. Mais quand même ondimi kaza star na bino. Star oyo wapi? Kabi ye nde Star ya banani? Avotalama, ifo olobela ye. Eh, nga na ye nde koréencadrer ye mpo akokosa ta lokuta ndeti ye aopese te, moto ata na ndako alala te, aza star ya banani? Ah, aza na ndako nde afutelaka ti. Na bande bayambaka ye na baémission ya ba 15 000 francs, ba 10 000 francs. Eh, star ye wana. Abi ye wana. Apese te, seul star, seul leader ya théâtre. Leader ya théâtre aza moko, comédienne oyo aza na valeur. Nde na nani? Minute oyo bacomédien nyonso baa na bango lokola ye azose comparer na madame Bellevie, aa na niveau ya madame Bellevie te. Donc ye azokole nde madame Bellevie, mais esimba te. Donc Bijou naka nikeba oya eloko te, oya mpena mwasi moko ya saleté makasi ya kalesosola masuba masanga yo. Nzambe na ngai. Yo bakotisa yo misapi partout Ah, mpo bapesa te. masanga. Te, yo mwana koya mabe. ovanda te, bofinga Bellevie, obi koya motema, eh? Ah, Oya motema ye mama, oya motema mpenza yo bilanga Erik Kenzo yo. Eh, mama yo na ngai. eloko Nzambe. mpena yo ekipa te, olukaka babara molili mpo baluka baya kokota misapelaka te, makolo ya mipende mekangama na ekoma mwindu na mama na katikati. Nzambe na Mpe ngai. bango nyonso okumisa bato ezaka na elongi ti eya na ndako olala. Bijou na yo oza na mobali oyo akofutela ndako olala. Yo ata natio na niveau na yo, totio ata suka ata ya ndako nga nafutela nalala na mwana nga $150, natie na niveau ya ndako ya $150. Bijou na reine aza incapable ya mobali afutela ata ndako, aza incapable ya mobali afutela ndako. Yo koyo ofinga bevi, obenga bevi ngulu, ngulu di mamaku, ngulu di tataku, ngulu ndenge ye. Plasma, tokata na biso. T'as compris? Pardon, tokata na biso. Poufiaste, Ah, la conne. mabe Yo, te. Imbécile, poubelle. Bijou la reine poubelle. Boya la joie, la joie kabelo, ateka makabelo mabe. Azo Yo kokesa abi ye publicité. Mais azo yo soutenir ndeko na ye la joie ti. Taza boyi. Aza boyi. Na munene na ye, na ba théâtre nyonso oyo asali na nzonzi. Kilimanjaro. Kilimanjaro ani? Kizengi ye aza ngomba, aza ngomba ata ngomba oyo asanga mamba eza ye te. Eh. Mula ya ngomba Kilimanjaro eza ye. Ngomba ngo na nini? Etula. Bijou la reine etula. Atula tonda etula. Eh. Etula. Nde mabe. Yo Bijou la reine, yo nzoto solo masuba masanga. Ah! Yoka yeso solo. Non, mabe. Bongo mabe. Wa oyo eleka te. Oh, mabe. Eh, eleka mabe. te. Eh, surtout oyo nde mabe mpenza. Ogasa yango. Ah, Komeka te. Ah. Ye Bijou la reine olukaki etuma, omoi mikolo tala famille libota, omoi mikolo pitibulu ana rage ya mabe. En tout cas mikolo nakoswa na saleté, nakoswa mabe mpena. En tout cas na rage mikolo. Balobaki awa bino boyo. Eh. Nalandi mutu moko boye mpo tozoboya otanga nkombo na ye, aleki na émission, alobi bino bambwa ya Bellevie, bolobaka loba boza bambwa ya Erase, boza nani, boza nde babata. Wana kizenga tendresse, nga na batata, moi je suis Eh, conçu sur là, le lit, les lits conjugales. Oui, on c'est a vrai. marié ma mère pour me donner naissance. T'as compris, tendresse? Yo nde pena tu montes ton éducation, tes parents sont nuls Ah, à l'éducation. Oh, Oui, ma belle. sont nuls. Tu as une éducation, donc l'éducation que tu as. C'est une éducation, je sais pas moi. Elle a une éducation diffuse. Diffuse. C'est une femme insensée, inutile à la société. Zoba zoba moya tendresse oyo amelaka diamba bana mike bamata mata yo. Seigneur Jésus. Yo eloko mutaka liboma mutaka likolo ya mbutu yo tendresse yo kofinga mutu. Nzambe mission Toi, esili. tu es à mesure d'inciter quelqu'un, toi. Eh. Tu es à mesure d'inciter quelqu'un, de choquer quelqu'un, toi. Yo vino mobimba eza insulte. Yo vino mobimba insulte. Ah, Ah, mwasi ya nani? nzela nani, Mokoti nzela nani. banganga, yo vino ezanga kokende okota banganga. Ah. Banganga mpe okoti yango, au final, tu n'as rien du tout. Oke osomba bakiti oyo baoteka ya bachinois wana, oyo nga so navandeli yango ebukani. Yo moko tovandela Azovanda bakiti place ya wana. bien te. Azovanda place ya bien te. Bakiti wana sombi. Eh, azovanda Eya place bakiti ya mabe makasi na poids na nga boye nga na ovanda te. Avec mes 93 kilos na ovanda te. Ye moko kutu avandela yango te. Yango koma kokonda bosulu moko osala diarrhée. Nayebisaka oke edi ya apesa yo maladi bato bandima te oa na 4 lettres. Nzambe na ngai. Ozala na 4 omoni ndenge okonda omoni ndenge okonda bavitamine eboyi nzoto namoni nde mwana mwasi na boma molimo ne etelemi nde nabengi abengaki mingi na baémission namoni etelemi mpo akosala Aboma kokonda mpe bato. aboma mutu. C'est une meurtrière ye kofinga mutu. Eh, Afinga bato bato bayebi vi na ye te. Yo pene oyebi vi na ye eh? Makasi. Popo alobi azalaki Nayebi mwa vi nini ne. ya yaya ti yango peut-être Te atikala ozala nini ya yaya te yaya nde aloko te ntango awuti Pointe Noire ye vi ezoyebana te na mobali ne papa oseya oyo akomisa liboko lokola bigudi ya Angola wana. Te place oyo mabe, place oyo mabe, place mobali oyo oyo yebaka mabe. alingaka boma alekisa na kisi Place oyo mabe. Liwa oyo alinga amema chéri na Pointe Nègre na Pointe Noire mpo akende kolekisa chéri na ndako ya ngesima te mama biso alota ndoto chéri akenda Pointe Noire te bakenda amema papa Oseya lokola papa Oseya aza mongamba na ye. Ah. Nde akenda kokomisa nde akomisa babamba papa Oseya nzete kibota mpo akufa mirata. Yo alingaka na rapele ye mabungane pwani yo tendance yo kofinga mutu yo tala kiwelewele kizengi atandasi anda kovanda na bureau bevi ata bevi aza na tournage ye avandi azalaka patient ata mare ya bureau na 22 ye ozelaka mpo asenga nyama incapable ya mwasi zezeski c'est espèce de zezeski, ça se dit pas, on dit je m'excuse dans un bon français. Nga avandi na Brazzaville na sika oyoka Brazzaville tobolobaka o mpo na wumeli na Pointe na nakenda osaki ndumba na nganda basoso telanga ndumba nganda basoso mosusu ye wana likolo ya bibaka bakatandasi atanga mai na se ye akasola mai tokasola zei. Ah, mabe te. Tandasi ya osoko elongi oye pene osokola Eh, elongi alobi bamona maboko ya otali boye. te eh. Maboko alakisaki maboko ye mpe alakisi maboko eza abi te ayebi na ye bave aza atie filtre atie filtre biso yango totie filtre te maboko na ngai yango tandasi ya olakisa biso maboko et puis olakisi biso na makolo olakisi biso maboko awa olakisi biso abe aza Poso ya nzoto na ngai yango. prête ya ozwa papier Eh. mouchoir atie boye na akotia te na bronze oyo ya sopa ya kosopa afula loka mwana jibonza poudre pipipi tandasi okolela opula ya bajogo okolela toyebisako okolela yo na ofingi te biso toya babâtards te biso toya babâtards ata moke te bino nde babâtards mpasi esilaka na mobali te. Nzambe na ngai. S'il aza célibataire endurci, elle est née célibataire, elle mourra célibataire. Nzambe. Lokola ye mwasala mpe agence air mo ye mwa amitekaka. Eh, donc kuna sila kozwaka mobali te aza kaka na baclient bazorode bino nde boza babâtards mpo sila botami okoka na tata te biso nous on a un peur, on a un papa responsable, notre Américain perdu au Congo. Otali mobali okumisi Nzambe poche ezoloba bogar ezoloba eh yaya sila ozwa mobali bongo wapi? Place ba tokata. Tokata. Pardon, tokata. Jamais tika na nasimba na otandasi. Ah, Nzambe na ngai, yo makasi. Ah. Tala ngulu onyema mwasi ya baquartier mwasi oyo andima atya vi na ye atya vi na ye atya vi na ye ange quartier afungola libumu abimisa mitio mpo bato bamona yango likolo ya mbongo okufa mobali oyo banda ovanda na ye na direction ya Gambe na flat papa nautaki Londres wana. Ayaki na idée te oyo appareil photo bauti kolia yesu nyabu mokolo biko mibale nyarabo bwa otoesokoko biko mibale awa mobali wana abi o Alinga abala ye. Moi je crois eh abi bokaki oyo aloba oyo alinga bala alinga bala mobali wana. Eh. Mobali ayeba amona mwasi yango alataka cycliste mwasi bilamba ezalaka te. Oh. Mwasi azala na bilamba te. Bongo moko eza ya asala kolesa babakambo. Bongo asala ba mission. Azala na bilamba te azalaka na bilamba likolo na bacycliste cycliste aomekomasola mataku mabibi. Eh, te mabe. Cycliste na ndenge atanga mai tapesaka na cycliste. Ah. Azali na bango te yo bamonaki ndeyaki na cinquantenaire. Eh, abe alata ye sous-vêtement te. Alataki sous-vêtement te puis alataki elamba esui elamba. Bana effet. Ah. Na baba ya kaluka batambisela evida. Te. Wana elateli nini wana? Place osilika so abelango ekatana. Eh, yaya nga tala te kobla pyjama, kobla pyjama namoni Brifi la merveille mpe namoni alati yango. Eh, ma chérie, chez nous c'est la qualité. La qualité. Bianca zanga aza moke kaka nde bofinga ye wana. Mais so akoti perruque ya mosuni. Eh, sandale ya mosuni. Eloko makolo ya mosuni. Oye kozwa mwana suka basongisongi. Mwana eh, otali likebe eza ya kovanda na pantalon. Yo, bino bobisa so nani? Ata bokozwa soki babombo soki mami wata na bino wana eloko wana emela gelile ebele wana. Bango so Nini ya malonga eza bango awa kolia bato ebele. Na eloko nini nga namona ye mokolo matanga mira yesa ya kuna biaka yo omona ete ata robe moko ya bazin robe mwa molai kaka ndenge wana suka ya maboko ya suka ya baarabe tomona ye wana na mwa makolo na ya mike lokola moto aosote moto obike bakoka na nsila kota makolo. Kota makolo. Ka bijou na moto afinga asila ti makolo soso libumu nini. Bijou aboya na ye, aboya na ye, alobi asenga na ye ya pardon, atika na ye. Biso tozongise ye moto afinga. Ye moto afinga. Tokata na biso pardon. Tokata. Tokata. Te ngai namoni ye. Bandeko ngai namoni tokati na biso émission awa po en tout cas nakoki kosala émission te. Bino Eh, Nzambe. bosakanaki mikolo nazongi nazawa mikolo nabaki yango deja be nakofinga makasi. So madame Eva abengi nga na oyambe na telefone te. Naza na bino mikolo fo nakatisa moko mosisa motu. Bolekisi bosali mabe mingi tosupporte makasi. C'est le moment ekoki. Toasu na bani goutte d'eau et débordé vase. Nde makambo bosali mikolo nyonso nga banosala bémission te be nazongi na ye. Yo tendresse eloko ya pamba pamba bana mike basakani sakani na yo eloko moko elele moko ya pamba pamba ya bas étage. Lele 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 moko basalaki lele moko ya salite ezanga mutu na makota elanga eloko. Yo bazala lele bazala mwasi na mobali na Miss Lolo. Ah, tika boye. Tendresse na Miss Lolo bata misapi bango bale mwasi na mobali. Mwasi na mobali. Eh. Basi baza mwasi na mobali. Oh, kasi basala lele ti. Eh. Eh, baba lele lele lele. Eh. Oyebi te. Oyebi te. Bazala mwasi na mobali. En plus bauti owela président Gujos wana. Président Gujos yango baza pe na mutakala malonga te. Mwasi na ekuta sala infidélité na camarade na ye po mutakala président Gujos malonga te. Tala a lokwa ya baresi. Nayebi te po aza kaka moto ya poto, moto ya Canada, mwa musa azosala na mosapi et puis po azokabela bango ba 50 $ po bazalaka bato ya pasi balinga komela na kolia. Tendance azwa na mbongo omela diamba. Voilà, merci beaucoup. On est à la fin de notre tranche d'aujourd'hui. Pour son Anyama, tala bilongi. Nzambe, pardon, Bilongi tokata biso. ekuba. Pardon, nabondeli yo, Ba tokata mama te mibima émission bilongi oyo. ebota Eh. ba érosion. Nzambe na ngai. Parce yo tendance sokola na elongi na ozokosa liboma na sokola elongi na miso ya bato. Elongi ekoma au vert, elongi Oza ebota bien, ba oza ngomba. bien, oza pena Elongi bien. ebota, elongi lokola masala soso elingi epumbweni ya, mais lokola elongi lokola ndeke. Te bilongi mabe. Ah, oza Ozwi ya gola elongi mabe. À part tshoko, elongi ya malonga eza na kati yana. Miss Lolo kuta ezo mwata sala kuki na ndenga liboso. Eh. Na libumu pe na a kunki ta. Parti oyo. Evimba bozi Ya Miss MK. Osilika, MK eleka loka te. mutu asala a travailler hanche na a mali bende. MK. Abe amona bino na matanga par MK. Richard andima te ke bozala nde salite MK. bobolata bien te. Mama na enda za sante, sila na za sante, moto ata bakupa. Tokata émission pardon. Place on déplace mabe. Ah. Omena matanga papa sila. Ba Eh. fi ba se bo sila. Ba kalese pantela musenga. Eh. Sante za nde sila. Moto ayebi wana théâtre. Eh. Oh, sila silika poadi. Ah, Nzambe. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes à la fin de notre tranche d'aujourd'hui. Comme vous constatez, j'étais avec Pitbull des familles Libo Tatanguya Yak, en tout cas, à Betara, parce que c'est la race américaine. Pitbull Clarisse Plasma. Clarisse Plasma, tout comme la personne pardon. Tout comme Penza la soupe. Être oh, non, tout a été dit. A été dit, hein. Pour On l'a fait aujourd'hui, par hein, rapport pour à l'instant. l'émission, pour, après ma dédicace. Bon, on appelle ça maintenant son botte, tu vas l'inganga mingi. On appelle ça mbote, ba s'abonner comme massivement à toutes les deux chaînes. Oh, ça biso bien makasi. Eh, musalo to ça la kabango. Donc so finginga ah na ki règlement des comptes ya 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 na ngai et puis na ndenge Gaëtan nga sa to chantage. Sa chantage. Nde ya mona yaki. Gaëtan toza na ye. Toza na La ye. série continue. Te akosa biso makambo te. Akosa bino te. Lokuta mama na elle est déjà mourante. Aza dans la phase ya suka ndenge na mona ndenge aye koloba bondi atike na une semaine. Nde omoni Gaëtan bangi wana diagnostic ya médecin et omoni aye kobima. Akosela ba éviter toza awa. Ebemba ya Gabi na morgue nga na osala kaka analyse. Akosa te. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes à la fin de notre tranche d'aujourd'hui. Tout a commencé à beauté, fini avec joie. C'était là, l'œuvre de votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître, l'œuvre des casses l'artiste. Je suis Exode Mikebi. Voilà, tozalaki na GI Télévision. Mpe Victoria, Congo Victoria Télévision. Voilà, j'ai profité pour dire un grand merci à celui qu'on appelle Esta Morena, la Parisienne d'Elix, Joyce M. Mejika, Jessie Moulombo, et pourquoi pas dire un grand merci na assistance, il y a Bianca Zanga, il y a CPI, il y a Famille Libota et moi Nasuka, il y a Ba Songi Songi. Voilà, nous sommes à la fin de notre tranche d'aujourd'hui. Comme je dis toujours, c'était Exode Mikebi. Le cœur de l'homme n'est pas mauvais, car il bat à chaque seconde pour que tu vis. Au revoir. Bye bye. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na micro libre, epai ya Jemima Ibele.